sombo penza na yo kakango kitoko makasi penda surtout côté a poso nango soki na lambi penza to na mbika to na madesu to na lambi yango ata ya pamba ezaka kitoko bon likako pe soki na lambi ezaka peka kitoko bon ngane na lia kango na mona ka isala katelo ko moko na nzoto te.